un peu de faire quelque part des danses. Pourquoi? Parce qu'il s'agit bien de la rumba congolaise. Moi, j'aime bien la musique. J'aime bien la musique. Surtout musique au début sur les Congolais, les Arabiens. Lorsque rumba, même si vous êtes au Cameroun, je ne sais pas où vous pouvez être. Donc, au sentira que moi, et même moi, cadence moro petit, bon, de pousser les tontons de se lever. Et pourquoi pas aussi, aïe, bêtis moi pas, moi deux pas, moi trois pas, et ça il fait moi bien, n'est-ce pas ça, Rony m'a dit la paix. Lélo, bêtis moi quelque part, et donc c'est la rumba congolaise, il s'agit bien de la rumba avec l'artiste que nous venons. Il s'agit bien de Tatiana Cruz. Oui, c'est bien, c'est elle, Tatiana Cruz. Alors, comme je l'ai annoncé déjà avant la chanson, ça a le plaisir aussi à cela. Pour aller dans la musique, mélodie à bien. Nous avons dit que Kinshasa souffre aujourd'hui, depuis une période déjà, il traverse Kinshasa, période Montréal-Malamonté, où nous vivons, pleurs par-ci, par-là, nous, numéro Nabiso, et ça, dans la vidéo, photo, belé. Nini bakani couteau plutôt kidnappé de Konabiso à ce moment il y a cela autant de jours donc et comme problème makasi na Kinshasa. Qu'est-ce que les Kinois pensent de cela? J'ai vu des campagnes lancées, je ne sais pas si l'ingénieur Richard a non la photo là en jaune où a commis Kinshasa, tout ça là, si on n'a pas ça, nous allons vous envoyer ça, d'un moment à l'autre on va balancer ça comme campagne. Oyo ezo ko se lancer. Kinshasa dit non na phénomène kidnapping na Kinshasa. Aujourd'hui nous allons parler phénomène kidnapping, mais pour ce sujet nous avons reçu aussi un Kinois Tozanae, il maîtrise aussi Kinshasa, il maîtrise aussi la situation politique aussi à Kinshasa lui c'est Fabrice Chipamba dit moi dit petit peuple. Moi la mboka c'est Jean-Si Mouyamuna que j'ai sali. Lui c'est petit peuple. Il parle que au nom du peuple. Pour aujourd'hui, je le vois déjà la Tipolo, les Tiaïna qui combattant, les Tina qui IDPS que je vois à côté na polo, na short, il y a Félix Tshisekedi comme président de la République à côté Augustin Kabouya et lui-même. Bon. Je ne sais pas, est-ce qu'il a changé de casquette dans Colombo, petit peuple, ou comme un combattant ou quoi? Tout à l'heure, nous allons savoir ensemble. Moi, dans Mboka, petit peuple, Mbote. Mbote, ndeko mopandisango. Mbote pe na ba ike nyonso ba kolanda biso na Mongo bipai nyonso tout ozwami, bipai nyonso tozo na na province nyonso to na ba 26 provinces na biso ya Congo. Na mbote na ngai pe lisusu na banque du sang na bipai o ba kolanda biso na bandal 100%. Na pesi pe mbote na ngai na moko ya ba mopandi ya ba Sole Kauka, moko ba conseiller premier ministre Jolieli Mpongo, moninga ya Fali Pupa. Na mama mokonzi, mama ya ba mama nyonso to mama Denis Nyakero Tshisekedi. Mama ko baka ka bobele toujours na conseil na côté à papa, donc papa zokende kitoko makasi. Merci beaucoup maman na conseil ko ba lisusu maman parce que toza ko sambela setungani na sambela makasi pona ba konzi na mboka. Parce que soko lingi mboka na yo kolinga pena ba konzi o baza ko kamba mboka na sambela makasi pona mokonzi na biso ya mboka. Tata mokambi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na mama nyonso to mama Denis Nyakero Tshisekedi. Donc pour kapona bango nzamba pesa bango lisusu maele abakisela bango intelligence po bamona lolenga ko kamba mboka oyo etesela kina kozala na kati ya Babylone, batu ba rejeta mibeko mboka, batu ba rejeta mibeko nzambe, batu bakomi kotambola na sens nike sengela kete papa asila pene na kozala pene na bokasi nyonso koleka kutu to kosenga lisusu ete ebakisa malisusu makasi asia na kotia esu mwa mpe mwa bololo muke po esikre komi koleka sikre tango komi koleka biso to kobunga to bungi nzela esengela ete papa bakisa lisusu mwa bololo moke na kati ya mai wana toza komela po to mona lolenge ni akosala parce que na moni moto nyonso to komo kotambola na lolenge na ye mususu esengela ete fimbu pese na kozala po na to mona lolenge ni akozala malamu na bamboka. Voilà, merci beaucoup petit peuple, tout le monde.
oye en polo otie Félix Tshisekedi, Augustin Kabouya, CG de l'IEPS, et puis de côté tout le monde yomoko. Est-ce que petit peu va changer côté azongi a commis combattant ou encore azaka petit peu autre yebaki? Ah, mais tant que tout le monde qui n'a pas idéologie à petit peuple là qui c'est mon Congo. Petit peuple zate que za na ona côté à gauche ou droite. Eza mona Congo, parce que mona Congo na tant tozolo mona Congo, il faut que mona Congo na alinga Congo. Alors nazali moko na zaka na ba esprit na des esprit activiste parce que ngai moko nazali ki wana déjà des tongo et que tu banda ko landela dama solo tongo te tosi na kozada na masolo la ki c'était que soki gagnant IDPS de gagnaki ba élection le avandia na za IDPS te o avandia o azo kamba mboka Congo azali président ya mboka Congo mobimba mais IDPS pe ezali parti oyo ngonde mutu ebimi se fiko yo wana donc IDPS faut za likolo makasi so nga rasko sekeliste yango eza na Congo ya petit peuple aza na mboka Congo ba continuer surtout kaka peuple ngonga yo peuple ngayo na ebi idéologie pe histoire ya mboka na biso eza te keno naza na oboyeboye te mais naza na kati ya idéologie ya tisekeliste na ntango tisekeliste okoboya IDPS ndeni IDPS ne mtezozongisa droiture IDPS ndeza na kati aba na lobaka ngo de chaque fois ba parti politique ezali mais oyo bundi combat pendant 37 ans et que abandeka kobunda combat pour azwa oyo ndenga aza ko sala makambo ndenga ko sala esengela kete combat wana kombana ekopesa batu pasi po batu ba message déjà na makambo mosusu maintenant ce que biso toyi na makambo na biso o biso to bundela ka pendant 37 ans mais faut batu basi na kozala mpe na mwa bokitisana parce que eloko to bundela kan eza pasi makasi babanda ko boya biso babanda ko linga ko sala makambo biso to bundela kite to sala maintenant tant que biso to komi place ana to yoko kuta déjà mabe poste ko to zongita système o biso to bundela ki wana e ko sala batu nyonso pasi et que luka ba congolais mususu kutu ba ko influencer bango na mbongo pona azala kaka na kaya kamoko boy ka po ebandeni ya koseli ko boma mboka na ye yango moni tata mokambi ekola lobi o nyonso ta ko luka ete ko tcha nungu na kata mboka ya zo ko kamba ko telemela ndenge longo bani akosila na kotika te po ya za mwana Congo ya lobaka voilà, merci beaucoup. Voilà, et comprenez que c'est l'entrée des jeux d'un combattant. Maintenant, Lelo, on sent que déjà il s'agit d'un combattant, d'un fils tshisekédiste. Donc, dans le courant politique, il y a tshisekédisme. Mais il y a un mot toujours le bel. Alors, petit peuple, aux Arana Kinshasa, je rappelle que vous êtes ancien taximan, il y a Kinshasa. La réalité a mis tout ça. Les gens qui ont souffert d'un problème de mon corps, phénomène kidnapping. Bana baké classe, kozonga na bango comme problème, ba parents, ba moni bango te pour la nini, ba tumoko ba dongolo miso, ba zu bango, baké ko bonga bango quelque part. Mutake musala matina transport est commis place moko ya mabe, ba misi mindo qui consort, baké ko bonga mutu. Situation wana tant ozo ka annonce wana ba télévision, na ba réseaux sociaux, biso wana na biso bongi, biso ni phénomène wana ozo analyser yango. Merci beaucoup. Phénomène wana et bandaki et outil et zupenza et là c'est comme si et bandaki depuis kala parce que ngani na bonazo ngaka kala ba kidnapping wana et bandaki depuis kala na kambeli ya bato kala bato bakambaki 18 ans bangonde mutu ba yeba ba kidnapping wana bangonde ba maîtriser ki yango même pas koto ba kidnapping wana bandi pa na bango soki na moni na ba mboka na biso so na zongi ka muke parce que na ancien taximan to bandaye ko sala mituka tozo ko bula na mutuka po 6 mois 8 mois to teki mutuka o to sombe susu mutuka mususu après kaka bongo pona ni to bandaye ko sabonga za comme si comex neti ngana nde ko linga ko nga batela ka mutuka makasi na banda ko batela mutuka mona so na sala na mutuka inane na soki na biate kango o mona ke mutuka ko lobate parce que eza na kati ya na batela ngo malamu na ba condition ngo normal maintenant sika bato baseki na ko kambakala bata 18 ans bazwaki que oh non bakmoni da king na ping ekomi komata ote forme basi sa king na ping wana fomi tukela ta jaune boye bango bien banda papa kimbuta nda banda ko kamba o ya ta jaune ba latisi ba mituka jaune ba pesa biso ta résultat moko te pe ba lakisi la biso te ke ona banda tozo ba mituka jaune wana botala bato to sela na kokanga bango yeyo ba tina bango ko lakisa biso te ke no esila na kosala mete esala et cha fin na likambo jaune wana et ça la continuité nango yango
ba maîtriser te to tiki ce qu'on a mis tout ka jeune comité on a ba longola ba filmer te et ça bongo te to sengi présence ya police partout to sengi présence ya ba service à renseignement la bipa union surtout quand ndenge ezala sko ezala renforcer les bisongo parce que za makambo utaki banda ka les yeux landeko et ko elongo na bakama mituka comme banda ba chame tuka jaune ba pesa so résultat te ba longo mituka jaune ba bamba ba papier ba fiche wana boyeboy ti le résultat et banate on note ba somba ba nini ba somba ba papier au chauffeur ala ta gilet pour ti siko c'est na ko ebate papa Kazadi ministre intérieur fongola misu bipai oyo yewa o vandi papa muto aleka liboso place wana o batu ba compter papa Gilbert Kankonde résultat moko te sela na ko bima na kati ya ministère intérieur te ko zo VP mususu ekoleka nani VP oya nini ya intérieur papa Aselo papa Aselo l'équipe place on a tozo ta résultat moko te to sena ko ebateke non toza ndenge nini baza ko se résultat moko to sena ko zo te mais tata mokambi wa ekolo Aselo na ko chila biso juriste o ite ya ko sena ko eba ko boyebi bomo ya bato o ite sena ko eba état de droit papa Kazadi fongola miso bipai oyo zali wana bato baleke sikana ba silna kokokisa posa na biso te population lokola ke oza moko ya listo ya mokonza mboka yondo za na kati ya sécurité papa fongola miso eza makambo utaki bandakala de vienzela oyo wana bango okuti zwanzela na mususu zwanzela na mususu papa Kazadi parce que to biso population toza na comme si na danger bakinga na pinge komi mususu na kati ya kozwa mandat d'amener l'état ezui mandat d'amener baeba nanda kubala ko tuna moto to ba comme na nzela bakanga bato brusquement biso population pe tozana kati angele lisu likola lisu to kolanda bobele ndenge nini ote bakonzi bachila ki biso ke tozala lisu tozala vigilant collabona police population parce que tout le monde ndenya osa ba comme na mandat d'amener mwana mboka tozonga muke na makambo uti koloba awa Gilbert Kankonde Daniel Aselo n'est-ce pas oui baza na famille politique ya motata mokonjo ya ekolo IDPS oui bakoki pena musala te Peter Kazayaye a ndanzela na mususu n'est-ce pas au condamné parti au pouvoir o epesaki bango kota wana ba exercer pouvoir mais basale le côté échec et IDPS to ya mboka bon et si quand on a question no tuni za question moko moto ya makasi babota kamona babota kamote mate tata mais bapesa kayepe comportement ezali desengeli aza mwana papa Gilbert Kankonde sela ki na kovanda wana ezali bobele esaleli na ye mais ateke non mokonza mboka abachaki wana po etasi na kosala posa na biso population tango tamoni azo kosala malamu te même na ndako to kolongola to kocha mosusu o bakocha wana pe so ba moni ki asali malamu te ti to kozwa moto malamu ndango tango te mokonza mboka sina konome Peter Kazadi asina konome point ezaka même seza biso ese yo ebike tango eza biso to longola bango te mais c'est na kala basela ki na kolongola bango banda osani nyoso pezali na waka mabe bazo longola ba chaka mabe mais biso to longola to che osko to che place wana asia na koyeba ke mboka na biso papa Kazadi mboka na biso yoka na biso parce que oh mutuna tuningana na bike no eza kutu teke kokko isambela critique mokonza mboka nde banomaki wana te eza pona wana teke lokola bango ba koki kokko pesa biso teke sécurité ya malamu polo bakeno mokonza mboka sina kokko isama non eza ki anomaki tango nomé akoki place wana te balongoli wana bache eza pe kutu mokonza mboka te eza chef ya gouvernement sa malukonde tango ke bamoni bakoki te balongoli bache mususu batikuki balongoli photo zwa oya malamu eza ka teke mutaza na IDPS arola peut-être mso ayebi na vision mokonza mboka te montango yebi vision mokonza mboka te mokonza mboka oluka oya na vision na ye ndachai mais o azana vision na ifa uta wapi auti peka na ndako na biso IDPS mi balé déjà ba uti kuna ba koki makamute bilan zéro na sécurité à Kinshasa et aussi na ba parti mususu ya mboka na o etali intérieur mais tout susu moko mususu auti kaka na kati ya même famille politique de ko chai wa n'est-ce pas que j'ai échec au toujours ya toujours voilé kaka batu tout ce qui n'a pas même ali moko o papa Gilbert Kankonde aselamaki na kokoyisama pamba te gouvernement ya papa Elokamba eselaki na kozana ba problème mingi o etali te ba blokaki mokonza mboka ba blokaki makambo nyonso balinga kosala musala te même ko bimisa misolo boy po etasi na kosala musala ezalaki un peu chaotique ba longwaki côté na kutu donc ko condamner te parce que ezali na kati ya coalition ko condamner po yefazalaki mako na kati ya IDPS oui ezalaki gase kokamba ma papa Elokamba ezalaki déjà chaotique ezalaki kosala ma partie à l'autorité morale c'est pour cela ngomoni te tozalaki na biso na sécurité ya malamu pete po
makambo ezalaki bloqué tozwi oyo yesiko awa papa aselo ntango aye wana boye eke makambo oyo papa Gilbert Kakonde asalaki te falaki papa aselo asala yango mais papa aselo ntango aye asali aye kokuta makambo papa Gilbert Kakonde asali continuité oyo FCC toboyaki yango wana nde ezalaki na kati ya ministère intérieur akosala ngo jamais continuité mboka na biso toza na kati ya insécurité batikeli biso tolataka bazonkion tolata yango mpona nini donc moyen to identifier mutu malamu ezate ozo komona batu bazo ko kokanga batu alati teni na se ya bazonkion atie chapeau bazonkion ezali mibeko oyo ete ministère intérieur etelemela yango ko rappeler papa Kazadi ministère intérieur déjà et rappelaka eboyaka déjà indice militaire na ba civil na net civil population azali PC aza civil aza kolataka ba pantola ba zonkion eza ko bangisa okokuta na mutu mususu azana ka civil mais a intimider ko bangia partir ba zonkion mboka na biso toza na kati ya insécurité papa Kazali boyela biso likambo penza boyela biso ngo ba chapeau ya ba zonkion ba tricot ba jonko ba kombi kolata na ba jaquette nango papa Kazadi eza na kati ya ministère intérieur wana bimisa kaka arrêté wana basila na kokanga batu na diplomatie bakanga batu na diplomate olati yango bakangi ofuta mwande ebele batika bango te parce que olati yango pona nini oza soldat te mais ezali mibeko ya intérieur epekisaki yango depuis papa Gilbert Kakonde papa aselo aye mini bibeko wana balobi kaka esili batiki bongo ale papa nani Kazadi pe aye ozali moko ya liso ya mokonzi ya mboka tio confiance mboka ezo kokamba mokonzi mboka ndala chef abi yo vanda place na intérieur pour to sisi la biso insécurité aussi la biso ba makambo ya bakuluna o ete to mona lolenge nini ete kozwa police ya malamu tozwa police o ete kota tina ba quartier na biso papa Kazadi na tango ya kala tozwa kapata mo ba système en terme muke ya kala peut-être ezalaki un peu moins solution na 2008 2009 tozalaki na ba mituko ba benya intervention rapide ana esilaki na koya e bandai ko kitatina ba quartier ba tie ba numéro ya téléphone au moins été moi esilaki na kotia un peu moins autorité de l'état moke mais papa Kazadi siko eloko la biso to bundaki pona makambo ya insécurité biso to bundaki pona yango biso to bundelaki pona makambo ete population azana na sécurité ya malamu babatela kitoko na police ya bien ya kitoko ya makasi yango ko nzambe asina kocho esika wana esika o biso to bundaki komba yango siko to vandi wana bimisa mbongo na ministère ya finance bimisa mbongo somba ba matériel ya makasi ete emona lolenge nini ete même na police toza kaka na ba grégé sisi koyo police o se comporter na balabala se comporter mabe na makasi police o ezo kokanga population à tout moment eza ko sala malamu te biloko oyo kokuta eza biloko nzela ya malamu te papa Kazadi luka créer nzela na mususu nzela oyo nyo mema wana o ba mema o kende oso eza nzela mususu zo makanisi te oza jimoko ba juriste alors tala siko ndenge biso to bundaki pendant 37 ans pour tes populations si na kozana sécurité malamu appliquer ngo siko papa Kazadi ko appliquer ngo voilà ingénieur Richard Machita balancer biso na nous photo wana totangango Kinshasa est valable Roni Mandila Bongama Kinshasa est invivable. Pas un jour sans que nous partagions un avis de recherche. Les taux d'enlèvement continuent de croître dans la capitale. Nous sommes en insécurité. Moi, Namboka, tozui juriste lelo ototier. Nous sommes en insécurité. Yo moko zone dimango, ngape na zone dimango. Biso nyonso to komi ata omati moto oza na insécurité. Omati taxi bis insécurité. Omati bis insécurité. Mais to komona récemment ba kangi bato o esengeli batia mobeko ba agent de l'ordre. Moko azalaki na grade ya capitaine, mususu wana za officier ya C. Mais parmi bato o esengeli batia mobeko, batia ordre, bango moko baza na kati ya ndulunga minga. N'est-ce pas que tu éviter à quel saint tu avoué, tu éviter tout qui m'a pas énervé. Merci beaucoup. Olanda écoute inspecteur général de la police, papa général aussi na kovana na police. Alors bien clairement que bako kangama. Tous les policiers ou les officiers ndenga mabe bako kangaye, bako kangama basé belé. Donc était nous surtout sur la tsaka bokambia kala. Et s'il n'a pas tia penza pena et trou ya munene to na lobaki non les ibeza pena munene makasi les boules ezala ki munene penza mais ezui déjà là makasi parce que tela non police obatike libiso tela police obatike libiso police moko chaotique na konga na kosela kana na koboka ka mbele papa Kazadi ovandi na kati ya ministère ya intérieur
ezali ministère oyo esilaka na kobatela nde mboka papa Kazadi na kanda nyonso to oyo ete ya paix à son âme papa Etienne Tshisekedi na bitumbu abundaki na kanda wana ete tosilaki na kozala na 37 ans tovanda na kati ya opposition tomona pasi na tozo kotambola na bamarche nga bakanga ngai deux fois bakanga na aner bakanga na kati ya Kanchachi bakanga ngai na kati ya nini na prison centrale à Makala na samba te mpona nini injustice mpe na bokangi ya lolenge longo bani te yoza moko ya bagériste tovandi wana papa meka mpe kotelela biso nanu telela biso nga nayebi ke eke police jeune ebele bakendaki kokota na kati ya makambo ete etali bokengi mboka bazali na kati ya boyebi mpe kala mingi te masolo ekokende liboso bakoya mais papa régler biso na situation oyo ete ye oyo kokuta manzela oyo kokuta wana kosala ngo continuité te za banzela malamu te effacer banzela na nyonso tout tracer banzela na mususu okokotela biso ba moto ya police okokotela biso ba moto ya police ba okokotela na kati ya ba quartier ba venir police responsable police oyo etasi na kozana na kati ya boyebi ya bon moto ya moto baze kotambola bakotela na kati ya ba quartier parce que na minute oyo ndenge ya bo toza koyeba te moto oyo ezate wapi police wapi soldat tozo yeba te tout le monde indice militaire et boya maki na ministère intérieur eza moko ete yo kotelemela ngo na moko beta loboko na mesa ete ba service à sécurité ba service à renseignement ete basina na koyeba pena kolongoela biso ete moto nyonso to ba identifier biso moto aza nani moto alati tenyo za nani olati bazonte oza nani awa tokomona ba tenye komi par ci par là so to koyeba ndenge komona ka buru ba ekokanga moto ba kena ye ezo yebana te population fongola misu toza na kati ya état de droit tango moni ete ba ekotikela mandat d'amener ba memayo sila na kozana na kati ya ba caméra filmer ou soit okosi na koyeba ko filmer te po ete ba service à sécurité mususu ba voya ka ba filmer ba kokanga yo ezala mususu za malamu pe mais sila na kotanga pe malamu te otangi kombo ya bato ba kokanga yo balakisi ba carte na bango otangi pe na kombo parce que mandat d'amener état de droit et aussi la peine à cause de la carte boyebi monkamo mususu état des droits service à sécurité mususu ceux qui va identifier déjà ndenge ba kokangela kana ndenge ba kokangela parce que bazana ba information na yo keba zale kenge ba ko chapiso na carte ba confusion pamba ndeko zale kenge aussi la kana kosala mabeso ngolo pakala ete tango ete ba service à sécurité ba zu information na yo ba ye na ba ndenge longo bani ba zo mandat d'amener komi kolobono ba nga ba krima penga keba otambola malamu na nzela tambola malamu mais soko moni ete bato ba yeli liboso na yo otangi soko yeboza moto ba problème kende na bango na ndenga malembe parce que soki ete oza moto moko ba ye na ndenga avant normal et que komi ko qualifier ba agent sécurité mabe et ko balukela yo ba ko kanga yo liso double donc elobi nini tambola malamu mais zala kenge zala vigilant pote mboka na biso mwa bato moko ya nungu balingi ko sa eza ba jamais ke papa Kazadi ovani na kati ya intérieur wana ya ba jamike ba kuluna na kuda monte to sisa ba déjà mon gaz ba o bazwana za ba maya moto longwela biso biloko wana nyo surtout papa pote oza na kati ya bilan to koyeba papa Kazadi aza moko ya ba juriste et asila ki na kovanda na intérieur achela ki biso police ya malamu achela ki biso sécurité na mboka na biso malamu parce que tina ba monga fula kuna na tambola côté mona monga fula na mona na présence à autorité de l'état te longwela biso police o esili na kozana na kati ya boyeba ni na biso na kati ba quartier na biso ete police esili na kozana na kati boyebani police eza na kati ya ba munition te police okebo aya boy police alobi na eza na munduki te longwela biso police eza ba bi ya kala longwela biso police oyo ete esili na kosala boyebani ya bato longwela biso yango tshela biso police oyo ete esili na kozana na kati ya collaboration ya population na police po to kengela mboka na biso partout na monde na Afrique ezaka population wana nda kengela ba mboka collabore na police eza la police ya mounité eza la police ya kozwa misolo et c'est la police ya koboto la ya violence non et c'est la police moko ete police ya professionnalisme o ete basila kana kosala mosala na bonzambe pe wa lingi mboka na ye voilà na radio na bokebi nyonso petit peuple mais problème moko zo persister kidnapping lelo a phénomène wana e bana pe moi kala mais na bolandi yo ndeti 5 ans ya tata mokonjo ya école Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o te pesi mbote pe na maman et puis ba service nyonso bozo tala yango te na bolandi yo ozozonga kaka bokamba miyakala ne eza cause ya ba kidnapping lelo o tozolo bila makambo za lelo ba kidnap ba lobito ba kilelo o tozo mona présent nini oyo bazo sala pour que problème oyo esila
et aussi la tête toujours le bélango mais chaque jour au mona ba tu bazo kolela c'est kolela mais bino bozo ngisa biso kaka na makambo kala président na bino boko tala ngote botala kamba kamba sikala pona président na biso ndeko esala nga pasi makasi na motema na ndenge mokonzi mboka azwaki mboka na ndenge azwaki mboka na ba condition moko boye soki alandaki yango babengaki continuité au PPRD lobaki Shadari babaki asala continuité ba population batonia bolingi continuité to lobaka biso to lingi continuité te tata mokambi ekolo tango akoti na mboka Congo solution ezalaki te asi na kosala vision na ye mais vision na ye mo asala ngo ezalaki te parce que na ndenge bango baselaki makambo na mibeko na bango basalaki esalaki na kosala blocage pa ya mokonzi mboka papa esalaki na kozwa mpe mokonzi mboka asili na kozala koyeba makambo ebele penza makasi tango te kaka longoli mamba gouvernement elokamba parce que le gouvernement elokamba e bloquaki mokonzi mboka azalaki suna eloko osala te mais na tant que mokonzi mboka za garant nation bon fonctionnement des institutions da longolaki gouvernement o esalaki na kozala na kati ya blocage e bloquaki population na makambo nango nyonso d'être kocha gouvernement mais bobunga te ke mboka na biso tozalaki mpe mokonzi mboka zwi mboka mbamona ba covid-19 tant que tozong sakabino kala c'est parce que kala maladie ezalaki te loko ezalaki te même mboka kufaki déjà kala tozabaki kala toko tikela bango te to bazana leçon peu ça biso te kala pour kala ndem to bakomisi biso lelo boy pona nini bakambaki mboka sans maladie sans épidémie sans nini bango moko basalaki posa mitema na bango mena siko nde to sala banga mususu mena tango kolobaki te mokonza mboka ndenge nini azako kipe sécurité te ndeko oyebi makambo ozoloba oyo nyonso tuto oloba oyo information za kotambola butu mo ebu eza ba service anini ba service intelligent non mokonza mboka azosala ba pa makasi vraiment koleka mokonza mboka ndenga azabongo azwi penza makambo oyo etina kotala sécurité makasi parce que yo moko ebi mboko batikela biso police armée toyeba te effectif nango za kombe toyeba te yo yeba da effectif pa police armée mokonza mboka azwi abandi siko ndeko sala ba baola la pongi côté etali sécurité mboka na biso ata un tiers moko te esila na kokende pona nini côté etali sécurité mokonza mboka bato bakesi ko formation ebele ba outil formation mais biso so bazali kuna bato bozola la pongi bolala te bolanda information mboka na biso to selaki na kozala mpe mokitisa na makambo esila na kotala armée na biso même na police bato bake koyekola population ke koyekola asili na koyekola lolenge mokonza mboka lingi mboka ezala il faut ezala na kati ya bato basili na kozala na kati ya kokengela biso bazala ba responsable bazala bato basili na kotanga boyebi ya kobatela bato ezali na ba police mususu eza chose facile te koya na mboko kuti police na ndenge nango armée na ndenge nango bulu yeke infiltration tout et ça risque makasi na mboka o to sili na kokufela président to sili na komona procès kenda me mutaboma eto ebana te mokonza mboka kanga mboka nyonso tout mboka nyonso to ya yo mboka nyonso ya yo mutu alobeloko azate parce que na mboko bakanga banzela ngakutu nazo linga koma lokwa kabila parce que na moni ke kabila bato betele maboko na nyonso to biso to sala na nyonso to asala kanga banzela asala makambu nyonso to me bato bakomo betele maboko mokonza mboka bato baoleka na liboso ndako nuna ngaliema mokonza mboka kanga ngaliema kanga entre de ngayangalema bato balekela banzela DGC parce que na komo mona bato bakomi kolobaka kaka non dictature bino boyebi dictature papa dictature boyebi dictature biso to moni na mboka oyo dictature baza ko contrôler ba téléphone na bato ko fungola mbango lo bate makamba police politique na kati ya mwituka ko lo bate ba kokanga yo na kati ya mboka oyo ngaka kana lobaka nini na 2016 bakanga biso groupe tozaka groupe na makamba IDPS to lobaka ke transition sans Kabila nga bakanga na kota prison nga bakanga ngai bakanga na kanchachi na lobaka transition sans Kabila na 2015 bakanga le 15 janvier 2015 na kanchachi présidence de kanganga pona nini lobi transition sans Kabila mais na mona bato bazo koloba na ba TV que non na 2023 Chilombo dégagé Chilombo ko dégager ndenge nini parce que abatami na kati ya constitution de batelier mokonza mboka osala mandat moko renouveler une seule fois akubandela mandat mosusu constitution de lobi ka chaisro yo lobake moto muso lobi ote na moni moto muso lobi ote kochate ozui déjà kochate tika na yo vanda yo moni lango wapi bokonzeza pasi to sala 37 ans pour to koma na kati ya présidence to komi lelo boy 37 ans eza lelo te 37 ans il faut que non ya sala penza nanu ata la moitié nanu akosala ngo la moitié nanu
la population to se na kozana kati ya bokebite to lingamboka na biso parce que biso to nyo comme ma casse poto comme place ona muto auti kaka mbamo siko na 4 mois akomi opposant ndeko muto auti kaka siko na 4 mois akomi opposant akomi koluka kotelemela moto ete président oyo eta kosala mandat moko mais bako kanga yo non bokanga yo biso bakanga biso pamba est-ce que yezo tala makambo akala mokonza mboko atala makambo akala te mokonza mboko so atali makambo akala batu bakokangema batu bolo babilobela na TV tozana na kati ya France te est-ce na mboka France pena bakotika batu batambola nde batambola ozomona te na France makambo ni comment c'est passé violence est atteint dictature peut atteint mwana mboka to zonga moké na sujet de comment lobi et ça petit peuple to koloba la politique mais tout le phénomène au Kinois a souffert dans le lot où ils ont intitulé kidnapping à Kinshasa. N'est-ce pas que les politiciens peuvent continuer à continuer pour saboter où ils allaient bokondi il y a le lot où de quoi ils gérer le lot où quand on a motu babi bazo c'est là un témoignage bazo teka ba organe yabatu ba kangibino l'onglet bino ba sein ba sexe tout ça et puis ba tiki bino place ba rotika ba tiki so za lupemba nzamba sungi oko se retrouver vivant ou encore soit kufipe ba ndeko ba monyo soit encore pe ba ko mona ote mais ba longolio ba partir sur nzoto pour bango ba saye na une espèce de sabotage il y a groupe des individus moko o baza contre mboka na biso est-ce que ndeko information zo loba wana information zolobana parce que tata mokambi ekolo azali moko ba information na Congo mobimba mutu moko te na Congo mobimba na information ko leka mokonza mboka maintenant siko yebisanga nanu est-ce que yende ngaza bonga zo information ya mabe akitisengo te information mabe ba ndeko na ngai o to sina ko simba o téléphone o réseaux sociaux oyo bosi na kozala na ngele pamba te ba information oyo bosi na komonaka eza ba information ya lokuta munene penza eza ba information lokuta munene mais soki te to osi na kozala kaka na kidnapping eza lokuta non na lobi information oyo tozomona kidnapping wana ndeko esi na kozwa déjà ba kondi déjà bazukeli da solution na minute oyo ba candidat ba lukeli da solution kidnapping wana bomona wana eza déjà na kati ya boyebi ya bakonzi baza ko lukela ngona ba façon nyonso biso ka nde population to sa na kati ya ekenge mais ba information muso za ma information ko landa te uzo komona mutazo ko lobaki ote bazo kidnapper bazo longola muto banini eza ba biloko moko ba video ya kala eza ba muta koki ko tia même ngane na za bona koloba na za boye na place boye muto na bo identifier azanani mutu wana zanani mutu apesa ka babiloko wana kyote eza ngai na komi bona sali azaka nani mutu wana eza makambo lokuta bolanda ka ngote bakonzi bako kamba mais ete omoni ete nyamu ezalaki kaka parce que eza na ba congolais mususu basili na kozana répondre na question no ba congolais bele bazana kati penze ya kozanga koyeba mboka na bango yona lobi tata mokambi tozana le seul président oyo kaka asila kana koyeba bomo ya moto tata mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yenda yebi bomo ya moto parce que alansa kete to sila na kozana kati ba humanisme na biso tata mokambi ekolo asala ki discours na ye etalabaki bomo to na biso ezonga na balolenge nini na lolenge makambo te comment yo congolais bakoki neso na yo ka lisolo zolo bakete o bazoki na pe balongola bato banini soki yo zala kolabo na ba congolais c'est kaza lindoki azana kati bo moto te soki ba congolais to soki na moni bazola kangaka ba officier est-ce que officier ozana kati bo moto ya moto un major un capitaine est-ce que ozana kati bo moto ya moto pour aux officiers okoki jamais koluka ete kosala mosala ya ndero ya mosala na yo papa Kazadi ona obeta kaka sete la kisa police kombo ya police eza nini ebele baza kotambola na kombo ya police aza koyeba te police ezalikisi nini police papa Kazadi ayebi police Zambe na bomoi asile na kopesa papa Kazadi peza maele makasi koleka pota sile na ko manuela pena police na malamu na ba oyo basi na kozana kata ba service à l'état pota basi na koyeba mosala police ezanini police ndaza ko batela biso na biloko na biso police eza ko batela biso eza lokona ti ba tie sentinelle na ba tie wana zo ko kengela yon al abomi oli susu azuna biloko wana to abotoli biloko na nyonso tu na miso nzambe kozala nini eza tumbu okozwe tumbu na miso nzambe okoleka na tribunal na nzambe bo moto na biso esala neti ngane naza bona ebete papa Peter Kazadi avandi na kati ya ministère intérieur
azamoko ba VPM ozali pe vice premier ministre papa décider na façon nyo soto ko décider mboko eza na ministre mboka yo mto kamba mboka sécurité nde ba tumso ba ba wote yenda so ko kamba mboka sécurité non sécurité na biso eza na maboko na yo alors lokola yo ndo za tata ovande sikana tozo komona mwa ba munungu ngoyo za biso papa kangila biso bato wana nyoso tuchela biso ngona boloko basila na kosamba na public papa lukila biso police malamu professionnalisme bala tatenya malamu bakitela biso na ba quartier basala kata va et vient ba quartier na biso na ba avenue na biso kuna présence ya police ezalité tozali ko souffrir makasi bino bomona ka bakuluna na te papa biso de tosela kana komona kuluna eza kobunda 1 heure de temps il y a pas autorité de l'état 1 heure de temps na quartier mais ba image mosusu pe ezaka ba image ya kala pe déjà mais ba image mususu ko tambola ba réseaux sociaux ngana landaka yango te eza ba image mususu ya kala parce que papa Peter Kazadi azui azas ko na information nyoso même pe population pe nazo sepela makasi félicitations na population pour na information au boko tambola na ba réseaux sociaux mais na ko boka kaka mbena na papa tata mokambi ekolo papa yo ndimto okamba biso mboka eza na maboko na yo na minute eza nde yondo za wana tomona ka Kabila vandaka na basango Kabila vandaka na basango ndeko asala 18 ans asala 18 ans kokisa posa motema na ye po yenda zaki place wana longola cha tout ndenge e bakendaki na mona ndenge na bango moko ekendamaki lelo tosina kozala soki lelo na komoka babia komo ikotambo wana constitution sénateur avi ngana kokama makasi parce que ba journaliste bazate batuna mutuna donc ndeko na ngai tata mokambi ekolo yo ndozo kokamba mboka Congo batu bavanda na kiti wana basala ba nebele bavanda wana na idée na bango vision na pour appliquer malamu papa tshela biso mwa bololo parce que ozana kati ya état de droit ozana kati ya démocratie mais batu baza koganga ke il y a pas de démocratie comment mokonza mboka ye wana za kovanda akangi nani mokonza mboka yo ndoza magistrat suprême yo nde mutosili na koizala na kati ya koyeba ete bosambisi ya bato za numéro 1 papa bato basila na kosamba bengela biso justice ya esi na kosambisa bato basamba po te pouvoir na yo tango kotika yango toyeba ke procès kingandi samba makana tango mwana mboka Félix Tshilombo ba procès atale belé élection yo mtoko kuleka mena sika yebisa ngai nanu ete mwa nungu ezali bato na yo bato oyo baza koganga ya pas de démocratie baza na ba problème na kati ya justice ya bato oyo ete baza koganga ya pas de démocratie population aza na bango te siko yo ndo za mokonzi wana mokonza mboka siko loko nini yo kosala yo kotika bango yo ndo mtozo kokamba mboka papa kangela biso nyoso to aza koluka kocha mbwenga mbilinga na kati ya mboka waza koena information ya mabe kangela biso eza na mopanzi parce que bakosaka bato ote mokonza mboka koloba te na justice aloba te ndenge nini mokonza mboka koloba na justice parce que azali magistrat suprême na ndenge nini aloba te akolobela biso mokonza mboka ba magistrat ba sembola lo mosala ete bato bakangema babenga bato po justice la likola bato nyonso tu justice tala ka mutu te babenga bato nyonso po yozwa lokumu na ezali ya bato bazoko sala mabe ba okangama ndengo lo bakete maloko ekotonda maloko tolinga motonda na bato bazada mola na mbilinga na nyamu basebele. Voilà, merci beaucoup petit peuple, nous signalons que nous sommes en direct et pendant que nous sommes en train de tourner cette émission en direct, nous venons de recevoir un appel par le numéro 89 78 68 495 89 78 68 495 qui s'est dit un des kidnappeurs qui nous menacent déjà. Pourquoi? Parce que tout est sujet au Tolobela. Nous faisons que notre travail et on ne peut pas aussi céder face aux intimidations de qui que ce soit. Si vous voulez bien contredire ce que Tolobela, venez, nous sommes là. Voyez, pour faire monsieur le kidnappeur, tout ça la père nayote, tout bangiote. Voilà que nous sommes là pour dénoncer. Monsieur, tu viens de nous appeler pour nous menacer que Orozoabiso, tu bangiote, tu tangi numéro na yo. Si tu es un homme que tu peux affronter, et puis c'est facile aussi de te repérer. Déjà, je signale que le numéro il y a kidnappeur, Moko na bango, numéro na Ezali 89 78 68 495. Monsieur, bisone to rejoyo, to ko talisa yo na batu nyonso oyo esengeli pour que yomoko okangama musala ozo sala yeba keza musala mabe so oza congolais. Merci beaucoup na yo, mais c'est créer un groupe pour mélancer les autres. Biso Orozoabiso, c'est vraiment difficile de nous atteindre non lobby Orozoabiso kaka, c'est vraiment
pas si mini. Mais nous sommes là pour dénoncer. Déjà, je prends un bon note avec ton numéro. Je vais dénoncer ça chaque jour dans nos émissions. Nous allons passer des messages partout pour que Bissonde, to joyeux, to la kisa, na mokimo lumbake, usa parmi bateau, ozo menacer bateau. Menace na yo, ozo bangisa Bissonde. Nous sommes là pour faire que notre travail, c'est ça, notre travail, authentiquement pour ça là. Depuis to kina beti des consorts, on nous a dit to bangate, to lo bakaka, au solo, yangonde, to za au solo. Moi, Mboka, petit peuple, vous venez de voir que en pleine émission, l'un des kidnappeurs nous contacte pour signaler que biso quand tozolo de la makamaboye, ils a cop na bango. Alors ça les façons qui va menacer biso tout ça pour que les abilo moko ya kobangisa pour to lemba. Biso to lemba te analyse ou commentaire non par rapport à ce que nous venons de voir en direct, nous sommes en direct, de voir cette réalité au Kolobani. Ngana mboka ka mbelani na mokonza mboka tata mokambi ya kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo papa yondo okamba mboka Kongo kamba mina maboko na moto nyonso tu na vision na yonde ngozo lingo sala malamu ndengo zo sala makama malamu ndengo yoyibi ke mboka ekosie na koza na malamu na kata vision na yo papa fongola lisusu misu makasi chela biso bololo papa chela biso bololo parce que natango mona natango ete bato 18 bakamba ki mboka ba sa enregistra ka biso ba sim na biso Basim n'a pas été enregistré. Oh non, Basim parce que Joseph Kabila a cela qui n'a pas été assez na cause en cas de sécurité makambune a cela qui a imposé qui biso nyon surtout il n'a qui posa monter manae. A chaza ka ba drapeau mboka oyo. A longola mboka on a 100 francs, a cela biso ba 200 francs, a cela biso ba 500 francs, ba 1000 francs, ba 5000 francs, ba 10 000 francs, ba 20 000 francs et boma population. Mbongo basila kana ko simba ngote me ya simba ka mbongo asila kana ko sela biso est na mboka partout na monde na Afrique otambolo okuta $5,000 ya okanga okuta $10,000 ya okanga mais à côté mais n'importe comment Mobutu il y avait kasi ko départ na ngoya ya mbongo ya ngwana départ na ko changer kasi à chaque Mobutu achabande ko changer monnaie parce que instrumentalisation monnaie zaka yango pe côté biso na mboka ngana zongine na tata mokambi ekolo parce que makambo tata mokambi ekolo il faut asela biso ngo yangwana po yanda na vision tata mokambi ekolo bachela ki biso nyonso tu na volonté na bango tata mokambo ya kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton yo pe chela biso susu makambo na ndenge na yo pour vision eza malamu na moni yo eza na vision parce que ba 18 ans basile na kozana kata vision te na mboka o mais yo tango vandi na makata mboka tata mokambo ya kolo ozana vision na mboko parce que makambo belé changer to moni pe même na diplomatie na biso ezuela pour ata lelo lobi et que to kosala élection na ko mona moko te ya pays gauche à droite ça va ko fungola mbanga lobaki o ngai boete parce que tozana kata diplomatie malamu to senge te bo gangela Rwanda kuna na Kagame moto moko te osela na ko gangela Rwanda Kagame kuna na ba pays nyonso tu alors na makambo etali mapona na biso tata mokambo ya kolo akosela na kozala kaka esika wana na lolenge nini mokambo ya kolo lukela biso ete osela biso enregistrement ba sim ba identifier no ba sim des autres de côté makasi na kati ba réseau ba osala makambo na bango na ndenge na bango moko mususu toza koyeba lisusu makambo ndenge za kotambola te ba enregistrer biso pe ba réseaux sociaux mokonza mboka yo ndozo kokamba Congo des autres de kozala te na kati makambo wana il faut allumer zala parce que yo ndozo kokamba ngo na moment oza yo potango ete yo kosela ko kende me ozana no mokonzi ozana no na manda na yo ti eza kutungana na lobaki te ezali papa Martin Faulu tango ete tokosala maponami yondo koleka parce que adversaire azalembele mokonza mboka adversaire azalembele azana population te yondo zo kambi mboka Congo mutu nyonso to akomeka koloba ah mutu azana exil azate mutu azana exil azate na mona dictature ezate mokonza mboka na linka kozwa kaka mwa bololo muke ete sénateur à vie Joseph Kabila appliquer ki na mboko lelo bato akomo betele maboko appliquer kango to banda koleka na ngalema pona tokende ka grand hôtel tokende na fleuve Congo to kobaluka biso stunzela mako chef azakuna biso mo penya lingi mokonza mboka o exercer biso kana kata constitution pose action ezaki violation constitution mais mutu moko te un journaliste bazo kozanga mituna ya kotuna sénateur à vie Joseph Kabila batune la biso mbongo ni na tikela ki biso ba journaliste bazangi message ya poser ma tête en ponyo mapon ki azolo ba démocratie oyena opposition même pas une année olingo zo kita bokonzi epesa mena motonyo surtout te totika distraction parce que tozana na biso sous na posante yo moko moni motonyo soit si na kofanda asali na gouvernement ba moni o nini basikeli biso gouvernement responsable ko tikela biso te jamais mbongo ya $1 na biso $1
et que biso to zo misolo na biso 2500 poto somba $1. Gouvernement ko na ko tikela biso mbongo ote. To sengi na mokambi tata mokambi ekolo. Longo la biso mbongo ndenge mobutu a chanzaka biso mbongo 3 fois. Chanzele biso mbongo chela biso monnaie du peuple. Poto se na komona lolenga ko somba to zana mbongo ko somba biloko te. Poto somba biloko poto atteindre mbongo mundele. To zwi mbongo mundele sko poto zo mbongo mundele zo zo biso tala nanu. Un ya mundele, un kaka ya pamba o mwana mukia ko maka un ya mundele. Kutu ba pesi papa Vital Kamerhe kutu ba pambola ke na okaki eza yete mutalobaki po ya lobaki eza yete. Ba pambola ke na message azwata $1 wana chamata 1000 francs. Papa kutu alobi ete ngezanga te mna lobaki. Kutu na yebite no kutu ya pamba papa Vital Kamerhe ba bimisele kaka message kaka. Eza yete alobaki message kaka papa. Lokolo yo va na ko économie, lokolo za VP moza premier ministre. Vous allez vice-premier ministre, ministre ya économie, okoyeba ndenge nini yote akosala économie na biso pe te bipai nyo surtout na ba commune biloko ezala chiffre moko. Papa, tshela biso kaka population da 50 kaka poto monto lembi, bon, zwela biso kaka 1000 francs. Tela nanu batu, tela nanu mboka ndenge nini yote esilaki na ko gérer. Mais donc, to zwela biso kaka 1000 francs, 1000 francs tshela biso na $1. Donc moi na ke classe ke kotanga ka 1 ya mundele et pesa 1000 francs. 1000 francs zambongo ebele pour nani teke bozui un abiso et kokana na un mundele nini est bloqué. Comment c'est possible? Nini est bloqué? Et loko nini est bloqué pour na makambo ya banini na comment bana basi ba OK bana na bino batanga kana poto biloko nyoso maintenant pour na ke ko changer vie na biso bozo ka un ya biso boko msona ndenge mona o mundele eza miracle te bozo ta de ya pamba bozui de na biso boko eza normal te. Et à normal te ba konzi bo luka solution lokola tata mokambi ekolo yenda zo kamba mboka Congo papa exercer na ndenge no nyonso parce que mboka kamba mina yo chancelier biso mbongo oyo ba cheli biso population na ko kakolia mbongo te eza na miracle moko te ko sala mande ba tozo lo ba te kokoka eko simba ndenge nini mokonza mboka ko changer biloko nyonso tu na mbongo a changer te mbongo eza population humanisme na biso esala bo moto na biso ezonga eke moto nyonso to azana kata mosala ba tia kamba bo kamba la biso mboka malamu ministre du travail sala mosala malamu population kozongisa lolenge nini parce que mokonza mboka za déjà na majorité zo zela déjà majorité ezele parce que biso date olingi susu ba député ba okamba biso te ba député ba fingi biso ba député il faut ba kangema ba député bazali kati na biso bazo komimoni sa malité te na makambo na biso ba député wana date rejeter bango déjà tant to kene na maponami to ko tia député mususu na vision ya mokonza mboka na ba député ba vanda match etamboli malamu. Voilà, merci beaucoup petit peuple ba biso ministre na biso Esuki Awa, merci beaucoup pour la disponibilité na yo na mokola lelo to yambaki yo otuzala kolobela sujet ya kidnapping na Kinshasa fort ou heureusement surtout malheureusement ou heureusement parmi les gens qui se dit kidnappeurs badongolo miso bato balingi komote qui nous font peut-être tobanga de menaces en direct. Nous sommes habitués à ça, cher monsieur. Tous les services. Mais ça na biso na menace biso to tambola na tambola na peuple na tambola na police na armée na tous les services na tambola na yemoko yeme nzambe na bomo après les nazali moko na ofana na mboka Congo na na sécurité ya police na armée donc yaka to kokanga yo to kotinda na maboko ya ba service compétent ba ko sambisa en public. Voilà, une fois de plus nous allons dénoncer ce numéro 89 78 68 495. Vous êtes en train de nous suivre aussi, messieurs. Fongola fait Mitsutala Biso Malam, Biso Yeyo. Je suis là et il y a aussi l'intervenant de ce matin est là. Toban a été, mais nous allons dénoncer jusqu'à la dernière énergie pour aussi t'affronter vraiment et pour Zara Malam Mingi ton numéro. Nous allons passer ces numéros à travers la plateforme EBL 89 78 68 495 ces numéros et ça numéro il y a Moko, il y a Kidnapper qui nous a contacté même en direct. Si vous pouvez même voir le profil de son compte WhatsApp ou Makolo Moko un peu il est un peu compliqué. Déjà là nous dénonçons. Merci beaucoup une fois de plus à nos partenaires d'excellence. Vous étiez là très nombreux chaleureusement pour suivre votre tranche d'animation de ce lundi 3 juillet où nous avons totalisé déjà 184 jours. Il ne nous reste que 181 jours encore pour finir cette année en beauté. Nous sommes à la 26e semaine sur les 54 qui comptent l'année 2023. Voilà que c'était un grand plaisir pour nous
d'être là devant vos postes téléviseurs. Je suis juste à la fin, mais laissez-moi souhaiter quelques anniversaires à ceux-là. Oyo, Bazali, petit peuple, salutations à 2 ou 3 personnes. Napesi nanga Augustin Kabouya mwana buta. Mbote bipa ozali na moko ba secrétaire na ye Gaël Losambo. Mbote bipa ozali ko bunda tango nyonso to tolobaki ke tozali na kati ya pouvoir, tozape na kati ya opposition. Toche donc tokotiela na kotika la simate tozali wana tozo accompagner chef de l'état na ba vision na nyonso to ko kengela pe mboka na biso ndenge longo bani. Voilà, merci beaucoup na grande famille qui n'a Roni Mandila, Merveille Agolo, Shadat Chulungu, Enoch Mala, Seigneur Passango, et sans oublier Richard Machita. Souhaitons heureux jour d'anniversaire spécialement à papa Jean Ndonzwaou qui a totalisé 70 d'âge, 70e bougie, ça se fait. Merci beaucoup papa Jean Ndonzwaou d'être aussi branché en ce jour. Que le bonheur, longévité, Makamba bien et l'andayo jusqu'à 4e génération nayo, papa Jean Ndonzwaou, papa na tonton Espoir qui m'a vu dit, docteur Jean Denis Fita, maître de Grémalong, ingénieur Gloire Kinsumba, maman Odile Kessé, ingénieur Fiston Diatela, pourquoi pas ingénieur aussi, Thierry Mbidi. Voilà que aussi heureux jour d'anniversaire à Messie Peter Mampouya, l'un des téléspectateurs fidèles de Kinactu Télévision. Peter Mampouya profite bien de ces jours si gracieux qui est accordé. Motama, Elamou, Nachulu, Batoloba, Djilwa, Jimpe, à tous ceux-là qui sont nés un certain 2 ou 3 juillet. Voilà que c'est votre journée. Merci beaucoup. C'est par ce soir d'anniversaire que nous mettons un point final à notre numéro de séjour. Je vous retrouve le mercredi avec le même plaisir. Au revoir et à la prochaine.